Papa Kimbangu ozoyoka ngai, Arma Tungulu oza koyoka ngai, bozwa Farine akende. Mwana mobali oyo ifa akufa, mwana mobali oyo ifa disparaître. Biso tozolela plus de 16 millions de morts. Bakoko na biso naza na cimetière, place milimo ya bakoko evandi. Farine ifa kufa. Nous, on est bantu, on ne peut pas être derrière mutu oyo azoyebisa mutu ke akufa to oyo mutu azosengela mutu liwa, parce que mutu azalaka maître ya souffle de vie ya mutu, c'est Nzambe. Je ne sais pas ou je n'ai pas encore vu oyo mutu alobaki ndeko oyo akufa lobi mpe akufi lobi, tandis que ye aza Nzambe na ye te. Est-ce que c'était vraiment important bango baki répondre kaka na cimetière? Bon, je pense que wana sikoyo ekomi procédure ya théâtre de chez nous. Ça veut dire premier épisode ya Alain Boketshu, deuxième épisode Fally, famille ya Fally, troisième épisode Alexis Wetchi, quatrième Alali na Prince. Donc tozozela baépisode yango ebakisama, mais sikoyo bato babosana te, baépisode nyonso ti ezobakisama ezozala bénéfique mpo na artiste. Oyebi ke ezoservir ye na promotion. Donc ça veut dire Boketshu oyo ozosala, kobosana te ke ozosalela Fally promotion. Et puis soki oaboutir te na idée na bino bozoya nango bobebisa concert, yebake ofuli artiste. Mais eza contre campagne. Bakitisi ye, akitisi. Mais Boketshu ndenge aza wana, akozala ata na temps te ya kopénétrer, parce que sécurité ezala au top. Cordon Clégie, personnellement na osouhaite te Celeo Scram baséparé na Ferre, parce que soki ekomi ya bongo, omoni idée principale ya dynastie ezalaki koréunir baforce, mais ndenge bakomi kose séparer, c'est que ekomi koséparer baforce, alors que but ya idée ezalaki baréunir baforce. Omoni lelo oyo Bill Clinton azalaki kofaire partir na dynastie oyo aza esu partant te. JDT Mulopwe oyo abandaki kofaire partie na dynastie, photo na ye on dirait na Fally Ipupa eleze, ezosala te ke afaire partie su na projet. Lelo oyo soki Sele oyo alongwe lisusu te, esilaki déjà, nzembo ekobeta, mais oza sûr ke mokolo nzembo akosala promotion ya nzembo na ye, même ata na finance te. Nakoloba boye, akosala yango promotion ke bato oyo balingaka JDT botélécharge nzembo? Oza sûr? Je ne pense pas, parce que ezala bénéfique mpo na Ferre Gola, parce que nzembo wana eza na plateforme ya Ferre Gola. Kabose Bulembi, c'est parmi bagrand artiste ya mboka na biso, parce que kouta na Wenge ti kokóma na individualité oyo tobengaka carrière solo, ça veut dire artiste affaire binisa mpe bacongolais ya de partout oyo balingaka la bonne musique. Et puis nga nazozwango vraiment na volet te, peut-être ya bato nde baoloba liboma. Nga nazozwango ndire eza générique moko ezoya to chanson moko, titre nango eza "Donnez-moi les cadeaux", parce que baartiste bazalaka phénomène. Artiste azalaka na langage moko artistique oyo ekozala compliqué pa bamélomane, mais eza nango normal epa na ye. Il y a des artistes oyo bayemba eloko mosusu epa bamélomane ebimi bêtise, mais na explication na ye moko ebimi nango eloko moko normal. Moi, je suis sûr et je crois que Kabose peut-être aza na nzembo moko ou générique moko ezoya, titre nango ezala "Donnez-moi les cadeaux". Basukolaka ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle où vous nous captez sur Congo Esengo officiel plus télévision. Nde nalobaka oyo eza heure ya show, heure ya moto, heure ya vérité, po a ezalaka vérité, a ezalaka moto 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 moto. Napesi mbote na bato to batalaka nga, mbote na bato nyonso to balandaka biso. Napesi mbote na ndeko na nga Landu Olomide, namoni ete me nayebi eza ye. Napesi ye bambote ebele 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 ebele. Pourquoi pas na général manager Clovis Fimpa, hein, bambote no yango wana ya mama Doris, bambote na bino yango wana. Et puis Arnold Matumone qui est derrière la caméra, je te salue encore une fois. Merci na Jani Tambo Business na Mayatomo Mayatumo. Lelo naza na Longue Jambe, tokosola na ye, ye nde motu tokopartage na ye plateau. À partir ya lelo, bomesana komona nga na Longue Jambe na espace oyo, ngai kaka na Longue Jambe na espace vert. Intitulé ya émission Espace vert. Espace vert. Toyebisaki bino so tokomi na 20 ka, bokomona makambo ebele ya sika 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 sika. Yango déjà tokokende vers 20 ka, tokomi odévoile basurprise mosusu. Bonjour Longue Jambe. Ouais, bonjour Clégie Zeis, bonjour aussi dans abonné tout à Congo Esengo officiel télévision. En tout cas, merci pour ton invitation surtout. Et puis merci pour l'opportunité à notre général manager, Papa Clovis Pimpa, et à Maman Doris. Je te salue, papa. Et puis merci à Yawili Moucheni, bon séjour déjà, bon retour dans la capitale. Naïba atteint le séjour, to retour, biozo pumbo et trop. Et zo ambrienga. Et puis merci beaucoup à Gentil Songo, ex non comet, plan B, Nambinza. Et puis merci à Honorable Justin Mompolo, mon président Christian Moukouti avec toute son équipe et la fondation. Et puis merci à Tipe Bokana, le lauréat de Bruxelles. Merci sincère na Djibril Biya qui est le plus jeune entrepreneur du monde, BHK Business, achat parcelle, location véhicule, contactez biso. Tous amis placés au servir yo na ba besoin et ça vraiment kitoko makasi. Ah ok, Longue Jambe, boni santé, boni makambo ebele ebele. Un mot mpona babone na biso ya Congo se. Ouais, santé ça va par la grâce de Dieu. Dieu fait grâce. Omoni nga alinga deux versets na Bible. Nde na ça va nyonso. Il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent, na tout est possible à celui qui croit. Donc ça veut dire quand souffle de vie ezali, ça veut dire espoir akozwa ezali. Et puis ndenge tozo croire que tokozwa, obligé tokozwa. Donc ça veut dire nzoto ça va. Et puis merci na babone ya Congo Esengo officiel télévision parce que so nazangi ata 2 jours awa, nazwaka vraiment baappel, ça montre que batalaka biso et puis baconsidéra makambo oyo tolobaka. C'est pour cela nga asengaka bango siko en retour tokomaka na bacommentaire wana ntango tozosala, epermetaka biso to avancer par rapport ya réflexion. Ndenge balobaka, moto aza na terrain mpe moto aza libanda ya terrain amonaka ebele koleka moto aza na terrain. Donc bopermetaka biso, boyedaka biso na bacommentaire esala biso. Côté erreur ezali, côté accès ezangi mwala, côté alo, boexplikaka biso parce que toza ba ke place otia te place oyo baloba baneti. Dernièrement j'avais fait erreur moko, nalobaki les séances est levée. Motu mo abenga mpe natuti ngai, il faut olobaka la séance est levée, la séance est levée. Donc merci beaucoup na Serge Mboumi, na mon grand frère, je te salue. Merci pour rectification wana to complément wana. En tout cas esala nga bien, donc droit au cœur. Ok, merci Longue Jambe. Par rapport à nyonso tout, toza na mwa bainquiétude par rapport à makambo tozomona na réseaux sociaux. Touti komona papa na biso Bokecu, mpo fo tobenge papa, aza papa, papa na biso Bokecu akesala video na tom azolela na cimetière. Koto mpe tomoni lisusu bato bake na tombe ya papa Bafali, bazolela. Hein, qu'est-ce qui se passe au juste? Musique yango ekomi kote kuna, namoni ndeko na nga mosusu na Prince, donc moyen te. Bon, merci beaucoup d'abord pour ta question. Omoni, on ne peut pas s'asseoir ici pour encourager oyo euti oleka, à l'occurrence ya papa na biso nde euti oloba, Bokechu Ayambo, de partir na tombeau kolakela mutu akufa. En tout cas, nous on est bantu, on ne peut pas être derrière mutu oyo azoyebisa mutu ke akufa. To oyo moto azosengela motu liwa. Parce que motu azalaka maître ya souffle de vie ya motu, c'est Nzambe. Je ne sais pas ou je n'ai pas encore vu oyo motu alobaki ndeko oyo akufa lobi mpe akufi lobi, tandis que ye aza Nzambe na ye te. Donc je pense que bapapa na biso baboketu liti ya combat oyo bango babundaka, en tout cas nga personnellement, baexcuse nga mpona koloba, en tout cas baperdre on dirait repère. Parce que début ya lutte wana ezalaka président Kabila atika pouvoir, président mosusu aya. Je pense que président Fatshi aya oyo aza diaspora, azalaki même idée na bango, mais peut-être président Fatshi na bango. Peut-être président Fatshi azalaki na idée moko supérieure que bango. Ça veut dire bango banda obule kaka président longwa, mais banda okanisa te nani aremplacer. Je pense que président Fatshi adoublaki double idée par rapport peut-être bango bazali na idée ka alongwa mais aremplacer. Réalité batalaki yango. C'est ça. Lelo oyo Congo ezokende ndenge ezokende, bango baprétendaka ke Congo ezotambola mabe mpo baza libanda ya mboka. Mais mokolo boya na Congo, bocomprendre maintenant ke Congo eza en voie de développement et puis Congo ezopromettre nde bafrançais balobaka kokende. Fally Ipupa abeta te na Arena, je ne sais pas soki ekokotisa combien na compte bancaire ya Boketu. Et puis ezozala combat ya nini mpo musicien abeta te na Poto, soit disant bosala combat? On a fait déjà plus de 11 ans oyo musique ya Congo eprestaka lisusu te na sol française to européenne. Lelo oyo ntango bozozalaka toujours derrière combat, eza lokola bozo dépédaler to bozo faire perdre pédale musique ya Congo, ezongaka nsima. Mpo lelo oyo bacôte d'Ivoire, banigeria ezwaka toujours au-dessus ya musique ya Congo, alors que musique oyo bango babetaka, mama nango ezalaka nde Congo. C'est ça. Mais ntango bozosala bongo, baartiste musicien baza apolitique. Ça veut dire tout le monde est libre. Neti biso na Keo, soki honorable bongo bien président moko accompagne ke Keo ekopromouvoir nga bien par rapport ya promotion, pourquoi pas tosala yango? Parce que c'est à travers ça qu'on fait nde esalaka ke tonourrir bafamille, nde esalaka ke tofuta bapalais, nde esalaka ke tolongola mwa babesoin tozalaka nango ya mwa bapremière nécessité. Parce que ntango boyebisaka biso kosalela député promotion te mpo Boketsu otielanga western, parce que ce que je fais, c'est mon boulot. Parce que yo ozoyebisanga nasala yango te mpo yo osalelanga nini? Donc ça veut dire makambo oyo basalaka, on dirait baperdre repère, bayebaka lisusu te baosala nini. C'est pour cela bazozala derrière to bazozala toujours wana mpona kosala guerre moko oyo eza bénéfique te. Mpe namoni mpe commentaire moko ya Fally Ipupa, l'un ya bafani na ye akomeli ye: "Artiste, tala makambo Boketshu akisala." Ya répondre ye: "Soki aza mobala tembe, tomona ye mokolo wana liboso ya salle." Seki ye ekomi mpena bras de fer. Bon, il faut normalement ekoma bongo, parce que omoni bato bakose déplacer, oyo tobengaka badéplace, ça veut dire bakoya mpo batala miziki et non que pour baya place mo boye oyo bakozoka to oyo bakoperdre babien na bango. Je ne sais pas, personne peut sortir chez lui à la maison pour aller place mo boye oyo ye moko azoprétendre déjà ke eza danger. Donc ça veut dire réponse ya artiste ezofaire croire bato oyo balingi ata mosusu badouter na déplacement, bazala na envie ya kodéplacer. En terme sécuritaire, Fally Ipupa seke azwi sécurité oyo eza en mesure ya kofaire taire to ya kofaire caler bacombattant badépasse babordure te. Bakozwa te ya kodéplace te, parce que Fally Ipupa lelo il faut assumer sécurité ya bato bakose déplacer, de peur ke afuta po kase te ya bapasi oyo ekokomela bato bakose déplacer. C'est ça. Donc je pense que il fallaki arépondre bongo mpo afaire croire bato bakose déplacer babanga na bango te mpo bakozala sécurisé. C'est ça. Ok, d'autre part, so mpe toye tozongi na ngambu ya bato mpe ya Fally Ipupa, bacommunicateur ya Fally Ipupa bakendaki mpe na cimetière. Est ce que c'était vraiment important bango mpe baki répondre kaka na cimetière? Bon, je pense que wana sikoyo ekomi procédure ya théâtre de chez nous. Ça veut dire premier épisode ya Alain Boketshu, deuxième épisode Fally, famille ya Fally, troisième épisode Alexis Wechi, quatrième Alali na Prince. Donc tozozela baépisode yango ebakisama. Mais sikoyo bato babosana te, baépisode nyonso ti ezobakisama ezozala bénéfique mpo na artiste. Oyebi ke ezoservir ye na promotion. Eservir artiste na promotion. Voire même oyo Boketshu azosala, eza azosalela Fally promotion. Ayebi te ke azosala contre promotion. Ça veut dire bato na minute oyo bakoma tirer attention na concert ya Fally, bayeba esuka ndeni. Parce que bato ntango baotala esuka ndenge nini, eza déjà promotion en quelque sorte. C'est ça. Donc ça veut dire Boketshu oyo ozosala, kobosana te ke osalela Fally promotion. Et puis soki oaboutir te na idée na bino bozoya nango bobebisa concert, yebake ofuli artiste. Mais eza contre campagne. Bakitisi ye, akitisi. Mais Boketshu ndenge aza wana akozala ata na temps te ya kopénétrer parce que sécurité ezala au top. Azala na temps te vraiment ta yo. Mais bato bakose déplacer ti. Yo oza sûr ke bato bakose déplacer wana bakoya mpo bazala blessé to mpo bazwa bakasi, oza sûr? Mais aréussisa kosala bakasi na Paris l'autre fois na Accor Arena ya Fally. Atu aréussisa kosala bakasi na concert ya Bercy, mais aréussisaki kopénétrer na salle te. C'est ça. Atumba egare à Lyon, eza mosika na salle. Donc ça veut dire aréussisaki te kokóma ti na salle adéranger bato baye na concert. Preuve ane concert ebetamaki à l'aise. Balakisaki ye ke baartiste musicien baza ya politique. Soki olingi osala komba na osalaka wana, zela politicien soki avoyage. Mais peut-être badégâts mpe koleka makasi, baannule concert, ça arrive. Je ne pense pas ke ya tour oyo ezala bongo. Ah? Je ne pense pas ke ya tour oyo ezala. Namona Héritier Watanabe, excès de dégâts, bamoto batumbi, bavoiture, ndele anila concert. Bon, chacun des artistes congolais aza na ndenge na ye oyo aza na relation na ye par rapport ya producteur abétisier. Je pense qu'il faut toloba bongo parce que première concert ya Fally Ipupa, c'était presque ndenge moko na ya Héritier, mais Héritier edépassaki bakasi. Pourquoi? Peut-être bazwaki précaution te. Sécurité peut-être ezali moindre par rapport ya bacombattant. C'est un peu ça. Merci parce que oaccompagné nga. Mesure sécuritaire peut-être ezalaki moindre par rapport ya bacombattant, c'est pour cela ekozaki bakasi. Merci Longue Jambe. Tokota peut-être na deuxième sujet oyo tolandi, c'est le scram. Nayebi te soki ozwi peut-être temps kolanda ye na émission ya Jazz Kavulu. Naolinga nalanda ngo mpena ti suka ke ye na Ferre Gola bablokane na WhatsApp. Ozomona teke intensité makambo yango, bato tu bazali na Ferre Gola, makambo ekomokende. En tout cas, Cordon Clégy, personnellement na souhaité te Celeo Scram baséparé na Ferre, parce que soki ekomi ya bongo, omoni idée principale ya dynastie ezalaki koréunir baforce, mais ndenge bakomi kose séparer, c'est que ekomi koséparer baforce, alors que but ya idée ezalaki baréunir baforce. Omoni lelo oyo Bill Clinton azalaki kofaire partir na dynastie oyo aza sous partant te. JDT Mulopwe oyo abandaki kofaire partie na dynastie, photo na ye on dirait na Fally Ipupa eleze ezosala te ke afaire partie sous na projet. Lelo oyo soki Sele oyo alongwe lisusu te, esilaki déjà. Nzembo ekobeta, mais oza sûr ke mokolo nzembo akosala promotion ya nzembo na ye, même ata na finance te, nakoloba boye, akosala yango promotion ke bato balingaka JDT botélécharge nzembo? Oza sûr? Je ne pense pas, parce que ezala bénéfique mpo na Ferre Gola, parce que nzembo wana eza na plateforme ya Ferre Gola. Soki bato batélécharge nzembo wana, bénéfice ekokota epa artiste Ferre Gola. Souhait na nga eza ke ndenge bazalaki ini uni, batikala na unition wana de peur ke but na bango principal ezala atteint. Mais soki bazo se séparer, ekosala ke but na bango principal ezala départagé, et puis ntango ezozala départagé, ezo réduire baforce. Et puis but na bango ezalaki bacombattre musique moko boye, ça veut dire bas'imposer. Parce que oza sûr ke ndenge bazo se départager, ndenge bazozala na baquerelle bongo, c'est ça. Ah, ok, j'ai un message à lancer. Passer le scram, eza Tata Mapasa plus 10. C'est concentré mpe nanu na makambo ya Oye Toye, une très bel album. Nazwi te ya kolanda bachanson na, c'est du wow. Osele oyo alobi disque na ye abimisaki yango parce que bayokanaki te na Ferre. Soki Ferre abengaki ye, ayebisi ye toye wana pusa yango, alingaki peut-être apusa parce que balai na projet dynastie. Mais Ferre alakaki bango akobimisa disque na juin, ebimi te. Alaki bango mwa ebimi te, alaki mwa ebimi te, alors que ye mpe c'est à travers disque na ye nde esalaki avivre. Wasani azelaka azelaka kaka en attendant. Bon, ekoki kofaire partir mpe na cause, parce que Ferre akomona yango mwa compliqué. Comment yo oza na œuvre awa, mais obimisi mpe œuvre no ecoïncide na dynastie, alors que yo nzembo no moko mpe eza na dynastie? Donc ekozala mpe bacause ya ya baproblème wana. Soki nga nde nasilisa conseil na nga, Poutine, continue na promotion, sala promotion, nous on va t'aider. Et puis Ferre Gola, oza déjà ba grand esprit ya Wenge, boapese kaka baesprit, ekendaka bongo. So tolobi tolanda oyo asalaki boye, asalaki boye, tomona kaka ke wenge yango nde moto ezala diminue. Gesac Tshipoyi aa na émission moko aloba baopanzana, nayebi wenge nde efonctionnaka kala. Dans lelo prophète. J'ai fait une émission avec lui, aloba eza bien mais baopanzana, ngai nayebi wenge nde efonctionnaka. Ye ali où vont les choses, tomonaka oyo alongwe, oyo bafort baolongwa. Baolongwa, bao baotikala, on ne peut pas dire que baza bafaible, baza mpe bandeko, mais par rapport ya par rapport toyebi. C'est ça. Longue jambe, tokende biso presque na suka. Nazala na mposa tosolola moke par rapport à l'artiste Kabose. L'artiste Kabose asali live moko na asir bozala nayebi te soki olandi yango début tout comme à la fin ya live: «Donnez-moi un cadeau, donnez-moi un cadeau, donnez-moi un cadeau.» Tocomprendre te, ya déjà balobi ke ve motu ebebi, nayebi te soki ozala information sur ça. Ouais, merci beaucoup pour ta question. Omoni Kabose Bulembi, c'est parmi ba grand artiste ya mboka na biso, parce que kouta na wenge ti kokoma na individualité oyo tobengaka carrière solo, ça veut dire artiste affaire binisa mpe bacongolais ya de partout oyo balingaka la bonne musique. Et puis nga nazozwango vraiment na volet te, peut-être ya bato nde baoloba liboma. Nga nazozwango ndire, nga nazozwango ndire eza générique moko ezoya to chanson moko, titre nango eza «Donnez moi les cadeaux», parce que baartiste bazalaka phénomène. Artiste azalaka na langage moko artistique oyo ekozala compliqué pa bamélomane, mais eza nango normal epa na ye. Il y a des artistes oyo bayemba eloko mosusu epa bamélomane ebimi bêtise, mais na explication na ye moko ebimi nango eloko moko normal. Moi, je suis sûr et je crois que Kabose peut-être aza na nzembo moko ou générique moko ezoya, titre nango ezala «Donnez moi les cadeaux». So bopesi temps na temps, okobenganga prophète. Ezalaka ke fallait annoncer yango bien avant, annoncer te, tomoni live moko. Chacun a sa manière de faire les choses. Nga nayoka ke artiste moko boye atambola makolo ngulu avant disque na ebima, alors ke ezalaki parmi eloko oyo asalaki ke bato batia écran mpo ntango akobimisa disque balanda. Et puis ezala réussite côté ya artiste wana selon réflexion. Selon yo, ekozala mpe préparation. Préparation ya eloko moko boye, peut-être nzembo, peut-être générique. Ah ok, donc Jam, nous sommes presque à la fin de cette émission. Je Merci. sais pas si oza na mot de la fin par rapport à émission na badédicace. Merci beaucoup, Cordon Clégie Zeis. Merci infiniment pour ton invitation. En tout cas, merci aussi à notre général manager, Papa Clovis Fimpa. Le Merci général aussi, manager, je merci te aussi à tous nos abonnés. Oyo bazo CCT ko s'abonner massivement, pour partager, pour liker, pour commenter. Et ça la biso vraiment kitoko makasi. Et puis merci na batu bazo benganga soki esali ke na monani te. En tout cas, continuez toujours de m'appeler, de me conseiller, de me faire des reproches. Na +243 90 69 092 17, +243 90 69 092 17 wana ozwi de longues jambes, conseils, remarques, suggestions, et ça là vraiment kitoko makasi. Merci et bon retour na capitale ya Willy Moucheni. Merci aussi à Gentika Songo, mon vieux. Merci na honorable Justin Monpolo, mon président Christian Moukouti avec toute son équipe ya Fondation Christian Moukoutia. Et puis merci na BHK Business, Djibril Biya qui est le plus jeune entrepreneur du monde, achat parcelle, location véhicule. Et puis Type Bokana, toujours lauréat de Bruxelles. Lauréat de Bruxelles. Glody Mavungu ya Gloire Sabo Amade, Gucci Lutona de mon ami, Maluma Bedi Chambre du Commerce, Kelly Mbenza, patron na PC Bambote, et puis batutu oyo balingaka de longues jambes partout à travers le monde. Moi aussi, je vous aime beaucoup. Ok. Déjà, nous sommes à la fin de la bino, tout le monde, semaine prochaine, parce que tout déjà samedi. Très bien, bon week-end, bon week-end, bon week-end, bah, week-end eleka bien. Tout le monde, mikolo oya, ciao. Merci.